masolo yango eye donc bozape te balobi elmi de télévision ne makambo bokosangana kaka bote boke osomba seke toyebi modele ya kuseke bosombeli te soki bolakisa mama kelani toyebi te soki boti mais franchement tokolinga basabote mwasi ya artiste te ata na ntango asuka na ye te ntina mabele tokolinga eloko te tokolinga eloko te noko tokosepela na yango te soki bokokunda mama kelani ya modele bozokende nango boisole biso basi baningani ya mosala mpo bino famille bosangani na fondation tokanisa boyokani mpo bokunda ye noko olimbisa biso limbisanga so noko bamwa makasi toza na kanda heureusement toyeka biso nyonso te voilà on tememi biso na ntongo alele mpa na bino yango wana ba artiste te komona même na matanga so moto alingi asunga artiste ayaka asungi artiste sai ntango azali na mposa kunda mayindu ayaka apesi 500 $, na miso baza na nani naosala no trop de réponse nanga na répondre naso ano émission trop de réponse te ya masamba toye tobongisa parce que Président Massamba te, président Vanda. Même maman qui a dans le major nous contribuer bambo ba même ba na yamba ye koko bilali alobi ayaka azwaka mama kila bapesa kayembo mama kila zo yembo ngopesa ye parce que exemple bota na biso du lundi et du dimanche à jeudi est-ce que c'est une vidéo là ngaki na ngate ninga na sali kaka mawazo kufa na sunga mao c'est fini les restes ses collègues bota pas major bota pas kingani ça me concerne pas tout ça la clair tout on a été no pas lobby non ba les la mutu boete pour ton côté désordre mama kila yi mutu ya esengo et ça kufi mulimo epe mana kimia soki tokutani boye esali bien famille soit balezali corps artistique monsieur ali biso bato ba foundation ok tout ce que c'est eux les gars to bon tout ça ce qu'on est famille ça sur place parce que c'est bon et puis ba réunion na biso azomona na te azoya TJP Massamba papa on a dit Massamba na JP Massamba a des autres trop tant on a taxi alobi que a bengi JP Massamba biso wana nzela benga tato comme na matete wana matete na bon matete abi maona autre sona JP Massamba siko na tuninga bipona abi na lobby na ye makambo na lobby na ye mais likambo te na yebise sabalo kwa ya weleli ko so ebemba kunda akunda tukutaneka na mort wa malaba na siko na yebisi JP angona ndi ma présenter alobaki na yebisi na donde to ye pinga ka to yeba tina boyela kite délai déterminé le souhaite on va na matanga kuna 10 semaines on va na 10 semaines surtout on va na une semaine mutu na za bolunga mutu na te papa abenga yo te biso tozo benga biso tozo déplacer tozo ya awa major azala eloko te bati koloba major aza mutu travailler na mama kila loko lebele ba bazo ba ke major abengi ta yete bango ba travailler na mama kila te base na mama kila pa imoko te basa ba comédie te major pa za comédie za politique aza comédie za politique a produire mama kila pour l'instant production za la soude bola na maka major te bolanda biso bato ne to déclarer mama kila biso musala na ye musala bana na ye voit ka ngana bakiselo muke na likamba major lobi beti to ba collègue na boite bolobi ke na za ti to beti to tema samba to tika ngana loba na boite ma ndenga bia masamba parce que banaliser à côté nous sommes collègues banaliser biso te pour ba o ezali télévision eta la biso si yango kasi pe bonisa ba propos devant la télé boza ba collègue na ye vrai ou faux vrai tant on se va les camou faut réfléchir des fois même posa maïle mao maman kufa dimanche je peux monnaie le Massamba te maman kufa qui na ye na mon appel à Fanny maman kufi j'ai appelé Makaya a confirmé oui maman zate mercredi ah c'est bon là il est sur le terrain na ye mercredi toute la famille out na yo kamato était effectivement maman kufi qu'est-ce qu'il faut na bina nous tombomé maman te mercredi hein mercredi na tongo ah tout ça les vidéos où on est tombé dans les réseaux sociaux tout ça il va d'abord une fois tomber maman ingi tout ça c'est tout à fait normal bisous dans détail social ce pour moi là ça on va détail œuvre caritative et sociale faut la bien x y non na yé na langa social tant on a yé ah ben bon non ça là
par na ngai na ba difficulté tona bataille ya ba produit ba pandémie na oza charge à cercueil na nini les restes ba collègue ne ba nyonso ba sala nga na osaka par na ngai to ye lokana so ma cercueil ngai mo de na bengi pe ka bango boya comme bref bo pone lo boza na mo posa bo pone ba poni cercueil ici ngai na sala na bona sali les restes tika li boulot peut-être la famille artistique ba ndeko na ye ba futa ba mort et tout et si li se limiter là o asala nga na jina ki na ngai Elmidi TV makambo. Bana moko somba cercueil. Bon na invité. Asombi cercueil. Do sika olata mama kila. Aolata ye bilambani aolata ye obiso basi na musati yake. Fani wa temi liboso na mamo bango ne bane ko kamata ye tibo. Lisonge mamo li bateke ya malongati ya muke wana efute quand même ba fortune mususu. Ta mama zaki l'hôpital. Parce que biso basi ya tete to telema ki to tambolaki. Amen. Tozo wele lokote. Ebendo ba wela kate. Nde toye to tuna bino pourquoi boya kité. Boya no la biso bon biso bito sabino maloba na biso asuko batindeli biso ya ko yebisa bino. Mais toye kande mutema pasi. Masamba zo sunga ba tutanga kufi. Eza mabete. Eza situ ya alenga ba tamba ba kufi eza normal. Mina lisungi euti na pochinete. Bandeko bazana poto bazana fuiti baza partout na monde batindeli. Bandeko peka ya théâtre mususu bazana bamboka libanda ba poto be États-Unis ba Londres ba France batindeli lisungi na. Baza bata théâtre. Lokole kwena maboko ni yazana to kanisa babika kanisa batango bakufa. Ndi azwi asalela ngo pa. Mais associé biso basi ya tete tozape na mbongo na biso. To sangsana oyo etolela mama makila na honneur. Boko sangana ka bote boke osomba sekete yu modèle akuseke bozombele te. Soki bolakisa mama makila nto yebite. Soki mais franchement tokolinga basabote mwasi artiste était atana tawa suka na été. Tina mabele tokolingelo kote. Tokolingelo kote noko tokosepela na yango te soki bokuna mama kila modèle bosoki ni nango bo isoler biso basi baninga ya musala po bino famille bosanga na fondation to kanisa boyokani po bokunda ye noko olimbisa biso limbisa ngasi no ba mama kasi tozana kanda heureusement to yeka biso nyoso te. Voilà on te memi biso na tonga lele pa na bino yango wana noko toyeba pona ni kasi bino boye te ma parti pardon ça m'a bakisa vraiment na ba likambo na lo bakisa yo ko ba toza bina na pasi yeso kotika banda ma wosto ye a ko tulanzi mama kila so to moni bino moni kuna mama kila parce que toyeba na kati mama kila mtasali ki abimisa komba famille na bino et puis biso toyeba bino amen. Donc JP Masamba keti musika s'il vous plaît na tanga parce que vraiment ça n'est de trop à keti à lobby na télévision à lobby boy famille maman makila ba je va pesinga charge oui ba pesinga charge ya kozwa nani vous imaginez papa vraiment ngako loba famille azali a famille kakaleya soki ya msuto tsaki ya msu mama makila po to tsaki mission na msuto kumaki na otina suka to koma na mission msuto tina suka et puis to mona ki mama makila abongaki ngala na mama makila tina busengi kotikela ye $100 batindela ki parce que bando tina mbo kusuna kana na biso so to zai na susi na ete to kape kotika o mona nazapi na babeso na ngata $100 ye na mabongo wala kuto swa kuto $100 kumuki to zwa mambongo mais to ketina mama kila tina suka na bosenge na landa e pesa bachanga kenda kupa fani na landie kuna ke kotikela ye $50 yo bakisi sur $50 mususu $100 oso mona mais eloko mama kila ndai ko lobanga mama yo kaso loba biabi mama bana ngabutika ngaite botika ngaite osuma oso mona alors lilo mama kila kufi on trouve que c'est tout ça mama kila tina suka ko et le roji ta papa moi ba comme de la tomo kamabe et le roji peut masamba zo sala même soyez à bomona bomona examabe makasi soyez à kelemi parce que je peux masamba za comme de sala théâtre tant pour moté abi pasi o e biso to mona ka tena kata théâtre to banda ko bana nkito to ko to ba mama ba to ko ti ba pa ko bana biso avani na kiti na ko wana mais je so émission ya okangili puta na tolo. Ah non, non, ça c'est... Et ça pour saboter le biseau. Franchement... Fallait qu'on isole, je sais pas comment... Fallait qu'on sokola. Attends, fallait qu'on sokola. Azeli yo. On a fait lamba. On a fait lamba na yo convenablement parce que c'est la maman na yo.
ovandi afanda émission asali émission na yo na kimia mama toza baorphelin nde tozali ya baorpheline na baorphelin motuza ya bapapa bamama toyebi mpasi wana ndenge ezala jamais moto akoyoka ozwa kaka boye asali so émission oza na mpasi ovandi na se pourquoi toza déçu franchement en plus nani tobengi Fanny mama Marielle nabengai Fanny lobi Fanny alobi ke banoko balobi baboyi matanga ekita po n'est pas majeur yango ndo répondre mama Marielle banoko parce que toyeba toka so na monoko ya noko eza nini ndenge tutikalaki bandeko mosusu basorganize balobi te majoro ye moto mama makila asaleli mpe mosala mwa mingi ata ti sikoyo toyoki ata pele na ye te eloko moko te tokangamaka kabisaka awa excuse ndongo na kati yo maloba te limbisanga sino na yewa okima na bato so likambo major mokolo ya liboso ntango toyaki awa nga nalobaki bien nani papa nani Sele Masamba yaka wana non jipete Sele Masamba na jipe Masamba bon soki ngai nayesebi mokutu yaki ake moto ainforme biso ainforme personnellement ngai major solozo enganga na flat na yo ezaka jeudi jour ofate ya awa tana ko lesko major to ngado ke matama mama makila bi effectivement comme na bengelo bayebisi nga mama makila bambome na nte uzoka major mao yo yebi ndenge nini nazaki na mama wana bokita botala si réellement bambome te le reste on verra toloba na bino mokobiso yaka to yaka na mbongo ni association moko ezalaki mbongo ya poche ya biso nde toyaki wana po tokende kwa mbome toyeba nini toyaki na mbongo ya mbome bino toyaki apo tosola te mokolo wana toyaki po tokende kwa eloo mema biso yango wana major ayebi papa toza bato neti nga nazoloba boye naza moko ya bana major lokola mama makila azalaki noko okokotinda neve nazala te kende salanga likambo boye okotinda te okotinda bosi major a délégué nga parce que dès le premier jour nayaki na ndolo ya likambo makombo major koya te kobenga te esika bato bolinga bokende eza na ndako ya major boyebi te nini major alingaka sala et puis le vendredi wana moko su ya bagarçon mosusu nani fani nani garçon akufi nani oyo ya biso ya des amis tozaka na ye nani chouchou garçon mo anosala tete pa major azali mwana andosala asala na flat ya major lo major azwi ye moke ti mwana komi garçon mpendaka lokola bango boye auto okufa mpe ka vendredi ya biso oyaki mwana mokufi aza mpe na matanga mosusu lobi na ntongo akendekisi bakazangulu kozwa mwana wana kotika na morgue bambole basala boye ye moko wana aza moto papa biso toyaki moto soki asepeli te kosunga te kotya liboko apesa bino esika kovanda te ape biso esika kovanda apesi biso bajour te eza flat hotel na jiko oyo oyebi eza flat hotel moto azwi flat na ye sale mobimba wana chaque jour baklia bakota mamosu na mokolo te ata 300 000 toyebi te mapesi biso na délai indéterminé soki tokovanda matanga kuna 2 semaines tovanda 2 semaines soki tovanda une semaine moto wana aza na bolingo moto wana te papa abenga yo te biso tozobenga biso tozodeplace tozoya awa major aza na eloko te bati koloba major aza moto atravaki na mama makila lokola ebele bao bazobake major abengi te aye te bango batravaille na mama makila te base na mama makila epai moko te baza bacomédie te major mpe aza comédie te aza politaire aproduisa mama makila pour l'instant production ezalaka su te bolanda makambo major te bolanda biso bato neti odéclare mama makila biso oyo mosala na ye mosala bana na ye ovalikamanga na bakiselo moke na likambo major olobi mama ngai naza na ebele ya koloba na oyo bolobi te ya koloba mpe kobakisa oyo kolongola te toza mpona maloba oyo bozoloba mais ntan ekomi moke soki asi awumeli mpe abeli mingi boyebi yango tosorganize kaka soki kosala 2 jours epa major ata 3 jours
tosali s'organiser toluki moya okende kotikela esika na esengeli parce que modele abeli eza modele akotika ye kaka bongo ntina kati ya mort eti lelo te parce que tozokende sikoyo deuxième semaine parce que abeli nde mingi bino moko boyebi yango tozala na mposa lisuni na bino. Papa, s'il vous plaît, tu regardes, tu me le battais. Moko, vous en avez la biso. Malobana, il va bien. Et qui t'aime son idée. Mais biso, ça a un problème de ya moto. Ou à vous, ou ya quoi. Ça va, l'eau mabe, ou le baka l'eau mabe, ou bah ça, maman, qui l'a voué, tout ça, après tout. Bino nde mozala monoko nandi basuka koyeba parce que mama makila aza ya bino ozomona soki olobi tosala boyaoli tosala kasi moto ainfluence te parce que nde biso tokataki kutu makambo ya yensi ya biloko oyo jipe masamba babi ye moko awa kotika biloko awa yo mpo ifo koloba nyonso to eloba ekimaki ngai jipe mapasi masamba babi awa kotika biloko awa kubino kufanda awa lelo aza kotika biloko ya awa dize bovandela awa komsa bandeko bazomona bino nde bozala matanga kote oyo baosunga bino mpenza mais franchement toyebi te lokola mpe tokaki aza kotika biloko a na 10 nde biso mpe toye na 10 tozosambaka na nsima mokongo te toye na 10 toye 10 ebetela biso akuta biso na bakamera na biso tokute tosolola awa eloko nini ya koyela na loso awa tandis biso tozozele tosola kuna mpo loso ekende kuna sikoyo ata bino moko bana mama makila bokata motema pasi te mosala mama bino azala ya bato ebele boyebi koma batata yate bakufa balela bango bovandi aka bino mo famille na famille ya bovandi bomona baninga mosala mama na bino te ekoderange bino te awa ezalaki omope ntango obimaka obaki obenga bino mpo boya kuna siko tobanda ozela mpe ka apele tobengaki biso neti nga boye nayebi na ngaki mais il faut falloir nous non papa yebi ke tobengaki ayebisaki noko noka responsable te nayebi so nayebaki etake mobali nga naza troisième na libongaki na libota mamaki soki nayoki ke abengaki nayebi nga nayebi major lelo kutu te nayebi ebanda kala so nayebi ke nani abengi o major alobi nini alobi boyeboye bon si elle est moyen moko akende na kuna kesonana major après abenga biso tolala programme ezalaki soki oyo amoni ezalaki samedi tokende kotala place nazolakisa bino image ya place nasi omona fete major kala tozalaki na nani nzela otagambela te ya bosobolo eleki ya gambela wana ya gambela te ya nsima to ya kozwa bandeko mosusu tomema ya bosobolo désolé te wana oloba okotasa yo omoni artiste ata lelo nga lelo so nzambe asepela mpe so nzambe asepela mpe ngai nazalaka lisusu ya famille asusu nayebisaka bango nazala su ya famille te bandeko nanga baolelanga bakundanga samedi wana tozalaki ke tolubawa tomona place bato bazoya bozomona bato oyo mama asala bango mosala bazo esalaka bien so bino boza wana kutu lobi wana eza evenema lobi ntango tozeli bino boye te biso mo tozalaki wana na miziki nde baoyembela mama makila papa te botala nano esika bokemolela mama makila eza na balabala te kasi bolela yango sete olele bensima oyo eza oyo bakomele banda kosasa basketch koyemba mpona matanga nde balelaka artiste mama oza na numero ya président masanga ngai naza problème na ngai ezalaki nakende samedi wana même na après-midi tomona place ezalaki bongo tomona place papa double abeli tour wa liboso nga moko nazalaki awa na Kinshasa awa tomoni papa ata na mokolo moko toyoki message na ye te esalaka pasi ya papa major major azalaka te l'information ezalaki mais marié so alebi même mama kiata na lobi major no contribuer bango bato bamemi bato bazotindela ye kokonsole moninga nayamba ye koko bilali alobi ayaka azwaka mama makila apesaka ye mbongo mama makila azwa ye mbongo opesa ye bongo molai
sikoyo okipe muntu te na kati ya maladi kaka bato balongwana yango nde tofani basaki na fani olikambo te oyo biso toyeli ande yango wana nde batina biso toyoka bino toyeba soki botene kakolela mama makila awa problème eza te osiko maloba soka na aloba omama présence abengenga na nzela na motuka alobi boye toswa toyeba ndenge ezali alors lokola jipe masamba si asombaki na ye cercueil excusez papa lokola jipe masamba si asomba ye cercueil azwa mpe na biloko ya lelo oyo ovanisa bino na matanga likambo te biso tonzimi alors na compte na biso afa toboyi kowelela ebima mama makila na tokanisa ya jipe masamba ndi ma présence abida seka toute sa famille lokola jipe masamba si azwi makambo nyonso na maboko likambo te atikala continue yango makambo biso tokutana bino kaka na mort mokolo bakilobimisa kora mama makila nde toyebi toyeba programme bobimisa kora mokolo nini mpo tokutana nde na morgue parce que bazwi déjà programme mosusu baartiste balobi bawelela te tozali lobi na réunion totie kuna na nini basili epuis ye baréunion na biso azomonana te azoya te jipe masamba papa na jipe masamba azotia des autres trop tant toana taxi alobi ke abengi jipe masamba biso wana nzela abenga tant tokomi na matete wana matete na po matete abima ona otosona jipe masamba sikoyo na tuninga bipona abina lobi na ye makambo na lobi na ye mais likambo te na yebisi sabalo kwa ye aweleli koso ebemba kunda akunda tokutaneka na morgue wa maloba ngana siko na yebisi jipe yango wana ndi ma présente alobaki nda yebisi nga don nde toye tongaka toyeba ntina boyelaki te tomoni mpe nayebi te ntina nini boyelaki te tisiko na okomprendre nga kaka bango balobi parce que place wana mokolo place wana atravaillaka na mama makila major isadili tango mama makila azobela ye amonanaki te abenga ata kobenga te siko bango baki kolebembe kuna ndenge noko alobi mama alobaka mokwana bi soki boza na salle bokoluwe salle bosani ya kolela ye epai ya major apesi biso salle bino boyoki kuna mpona major te tosengi nde sa biso tosengi salle epai ya major olotokela oluwe salle tofuta $1000 $500 po tolalaka butu moko bana oyo mpe batikali bazofana na bakondition oyo ya kisasa toyebi biso nyonso ndako kofutela soki nini bazali oyo aza mwasi aza moke mobali mpe aza nano aza na charge ya mama makila alors sikoyo tokokende oluwe salle $1000 po tolalaka tolo ya mama makila bato nyonso toluwe salle tolamuki tandis que moko oyo ya biso oyo asalisa biso mosala aza na salle major alobi mbongo ya mama makila ata 100 fois na immeuble ezali na otika mama makila alia na makondition mabe te major alobi yango alobi yango toyaka na pasi oyo nyonso to bozoloba yaka nesi bobakisa biso susu pasi bolimbisa pardon bolimbisa nayebi mama makila aye awa mpe bayebi ye te ayebani awa mama makila bato ya quartier okutu bazokamwa ta bamona bato mosusu bazokamwa bolimbisa mpo na nga namoni vraiment wana pasa motu na bino bosololaka biso toyebi te soki président jipe masamba si ya le moyen so boko kokutana lokola ye lokola azoya awa fali oza nimero jipe masamba toza kanda te toza na regret pasi bosolola nanu parce que azoloba pardon biso toya na sentiment te oya nango lesengo bofandaka naye bosala bafilme mosusu ya butu seke bopase butu na ntongo bokabwani eza nde bino sikota bino bozosindika toseleki te tolingi ne jipe masamba abotola biso motu na biso te akoma ya ye ezela nalobaona biso bakomeneesenga na biso po yakoma wana koyaka te yaza président ya association mama makila aza comédien asala théâtre biso tosala théâtre biso tosala théâtre ye asala théâtre ye aza président association eza normal jipe masamba azala soki azala makoki nde bato bazopesa ye bongo aza na mbongo na bolingo ye aza nango akosoutenir bato bakufesa mabe te
asala biso toboyi te lisungi na ye aya na lisungi wana po aza mpona kokanisa kanisa bato bakufa asala ne yango mais atia biso pe na kati asise biso toyeba ke toponeli mama makila cercueil oyo ata eza $100 mais oyo biso toponi yango oyo tozakisaka elamba oyo et puis cercueil asombi mama makila biso tomoni yango orange tomoni yango te eza modele modele ya sombeli biso basi tokopona mpe tomonisa ata moboye so makoki ekokena te tokoki obakisa toso susi na biso eza yaya mama makila alelama na esengo na kina lokola artiste akende lokola moto asaki artiste asepelisaki bato miso na babasabenga biso susi na biso ke mwasi ya théâtre akufi alelama dignement lokola moto nyonso ya star ya théâtre akufaka balelaka ye susi na biso ya mwana tozosenga biso lisungi te biso osenga lisungi tolobika biso moko bato ya théâtre yaya mokane yobi ke tozala na eloko te moka na pasi na biso wana kaka ata totie 5,000 francs papa toza combien tokunda ye ata totie 4,000 francs 4,000 francs na motu moko tokokunda ye ndeko na biso kutu oyo bakufa tozosala bango batombala $750 ya tosali dali likambala biso moko tosangisi $20 na comédien moko ebimi $4,000 tosali dali litambala pierre tosala ya mindondo na mulu totie ba $20 tosali de pierre tombala $750 oyo etikalaki ale bapesi ndambo bana na ye bazalaki wana bakende bamela basuna bango ta baseka fufu mosusu bakomedi bavandaki tomelaki kopo po tokabwana euti oneka semaine passé makambo ya bapululu na mindondo bango si bakendaka laki okoma oyo biso aza na morgue tosala mpe bongo te il faut bakende osengele lisongi tozoyeba ndenge lisongi ezokoya te tozoyeba te bambongo ezokota ye mpe kutu masamba ona kuta etali biso te ngai leparole nanga eza epui to nakenda kosomba cercueil botunaki ete bosangani na baartiste nyonso bayebi toyebi te botunaki ete toyebi te elokotokutanaka te tolongwa asili oyo tomoni ye te tokutani te tomoni ye te oyo samedi tokende tomona place ya oyo bapesi biso mwa liloba eza boye tobandai na mama makila biso na bamama nde bomoni bango soki mama olive atindaki 2 francs ezali parce que amonaki bamama oyo okomprendre eloko wana papa ntango amonaki bamama oyo biso nyonso nde totelemaki yango atindaki part na ye mpo na mama kutu ayebaka ke deja sapesaka mama makila akofonda mama makila na mama nzita natuna kufani fani abi te tozo eloko te message pe komelaka ye sikoyo lelo eloko komosa apasi mama akufi nasolola meme na fani jour ya liboso jour oyo nazwaki sango ya mama na bi totala place mama akufeli sikoyo baartiste nde toza boye tokotisaka 10 francs ntango nake kotourne bapesinga mwa 10 francs théâtre eza so nde ezali ya kala te nakoke banda ntango nake tourne na suka nango miso nazonga na $10 sikoyo ntango nasilisi tournage retard yebisanga papa kolongwa kuna ti awa moto oya air nini soki moto aza bezwa kozonga akozonga air nini yango papa major andimi parce que place nane ekotiselaki mbongo makasi mais apesi yango abi yango bien mpo na mama makila 10 francs ya mama makila ekota na kati ya immeuble wana mpo na lelo ye atonga sikoyo eloko esali mpasi lobi baimage oyo boomona fayi normalement tobanda kovanda lobi déjà à partir ya lobi na moi basango ebandi koya bana mama makila balobi bakoya te libota mama makila balobi mpo nga aza na banki te nga chochocho ya mboka nana aza banki te famille mama makila balobi bakoya te oyo amoni alingi kolela mama makila bakita kuna baki kolela mama makila kuna yebisanga comme exemple tobi toyo lelela mama makila awa totosi oyo bino bolobi tokota podium wapi po tosala défilé oyo esalamaka ndenge tolela mutu na biso baactrice na baacteur bazomata likolo bazosala bacomédie mutu so azwa wana mama makila miso ayebi place mo boye mama makila asalaka azwi kote wana asali tosala yango ndenge ni ezalaki question tolongo epa na ye tokende kotala sale apres isika tokende kotika bandeko na bana na bamama
toyeba kuna ke eza ndenge nini poso tomoni place ntango tokokamata na bisaka na biso tokomi ndenge bolobaki ke ndenge balobaki ke esali kozala chambre déjà ezali makambo te biso mpe efale tokende namona yango na bano nazalaki na bango tokomi kuna ote problème ezali boye tozwa totala cercueil biso tokangisi ke na makanisi na biso bino nyonso bozali ensemble nde toki kotala cercueil motuka tusa eza te mais moto ndenge bazozwa biso atalitali biloko wana po cameraman nanga mpe azalaki wana cameraman nanga azalaki wi cameraman nanga azalaki wi cameraman nanga azalaki wamandefu ouais cameraman nanga azalaki nga azalaki te nga na apprendre kaka ndenge eza bato baokende oui tant kutu kaka na sisi kosola na bengi meme mama Karine Pala nayebisi ye siko baki osomba te baki osomba cercueil est-ce qu'il fallait que bafilme cercueil baki osomba entre biso ya je crois ya matanga bakombe bakufa baki osomba te baki osomba cercueil faut que bafilme cercueil po image ya cercueil kende wa cercueil eza ya momo ya pamba basa moni na bino mwana lokola aza na numero ya masamba kaka awa tozwa conclusion kaka esika oyo tozali parce que tokokolela ye mpe kaka na façon te bino nde bandeko ne bovandaki na ye bolalaki na ye bolie na ye bomeli na ye tokokanga mpona kolela ndeko na biso te mpona miniti oyo tozoloba posa nange ezalaki ke nakoma kuna namona esika ntango nakozwa famille na ngai nakende namona na miniti oyo tozoloba ye masamba asi bosali babiloko wana azwi yango banini na ye abwakeli bato na ye parce que aza na intérêt mais biso toolela mama Kila na intérêt te na bolingo wana bozalamasamba aa na intérêt oyo aoluka na nsima wana ayebi makambo azosala oyo batindelaki bambongo tokosundole ndenge po aliakesamfa mama Kila tokowangana bino te bamananga biso tolobi likambo ya kowangana te papa masamba na biso na bino tokomingi lokola bazobenda biso lokola na singa tozosola na lokola bantaba bazobenda ye na singa oyo amemi biso tokomi bongo tokomi lokola ntaba bazomemi ye na singa lokola ntaba bazomemi ye na singa sikoyo tato mimi abi bon nazoki korbia moboye ya vito eza mais déjà tellement na dia nazoki korbia na ke nasolola na njindu wana nasolola na nini salle moko eza wana comme ça jeudi tokolala vendredi tokika moke ok vendredi bazozela déjà bino dimanche noko ata biloko ata kobenga ndenge nayebisaki bino kobwa sosie ndeko wana bolandaka ye nyota koloba entre biso tosango na libota nde tosali mutu apesi bino sale abi boya kovandela matanga awa mama ya ofele mais yo ndimi bato bavandaka awa mpo basaya na bango te na nsima nango jeudi mokolo ya matanga bato bakolola matanga azwi bino afuti sale azwi bino boki olala esika bokelala si jeudi wana vendredi baki ekunda motu po wana esi information si oyebi to waprendre yango toyebi yango te losio nese mabongo dikulu si tongai bate place ni boolala biso tonga tolala epa major ntango ya kofilme bato ya na théâtre baza te nsima nango kaka le même jour vendredi bakunda banofinga biso na tv basole mama Kila esala mabongo na théâtre nde makambo ya bazonima yango wana en plus bamona comédien moko te place bozana tonga toya te botonga toyeba te elinga esa de matanga bino bosolelaka awa
ale biso mpe bapresse à part comédien tomemi yango polémique po anga aza moto ya liboso na mema mpenza polémique estce naza hypocrite papa na nga nasoki baba mama na nga bango bayebi nga naza bato nga tomema ngo mpe bongo ndenge nalongwa sikoyo na ka ya moto ya théâtre nakoti na ka ya presque non bandeko basundoli mama makila mais ata bongo me nayebi réalité makambo eleka na kati me na tv na obimisa bongo te eloko elingi eleka yango wana baleli na soni balinga na mosala basundoli dose mama makila avanaki malamu te na bato seke bote ya fingami biso mpe tofingami bomalika mango do biso nyonso bata théâtre wana tofingani tandis que ye baavantage nese ekokisami déjà mission ne asa compris po ntango aponi seke bafilmaki ntango bake kolela kuna na sali ya lingaso na njili bakofilme ntango oke okunda bafilme biso tobimi bapana matanga mama théâtre ota bilonga na mosika apres eleki yango benga ye tozozele mpona 30 ou 40 minutes onesinga konana na tournage toza na tournage biso na tournage bobenga ye boyeba position na ye soki akoya bona mokuse bosolola na ye so bobenge botyata mai bosololi na ye otenga boye te na oya ekote na ye na poka tolobi na ntongo boyebisi eke bamama ya fa bazawa bazozela yo bokamalibani ya koloba soki sango bongo après oyo akorépondre soki tomonake toza intéressé ya korépondre tokorépondre kaka wana biso tozoyoka torépondre ye barépondre biso tokosuka wana après biso tokei biso batindi biso te biso tokokangama na ndeko na bino te po azalaki aya biso te azalaki ya bino omili sikre opesi ye sikre bato basiliki bacomédien nabomela binobiso ifo tozala ouvert basiliki okoyakamati matanga kasi totikeli yango akunda azwa nyonso bato bayakimosutu ala bilinga moko totikela ye akunda kasi lokolinga babumisa so mabe tondimi tobi mabe akunda akwabo tokolinga te ke mabe ezala na makambo ya ndeko na biso poso na biso ye azalaki koloba te ye soki esika afandi aloba mingi te sikoyo na ntango ya liwa na ye ekoma kaka ke mutu nyonso abandake o boye ekoma badésordre te toza na posa na moma na ye ya suka akende mpe na kimi tokende koreproche yango kuna tondima nano bisika oyo apesi soki bozala ndena biso po tolela mama makila na onera bisika wana tozela soki tokoreproche soki bino bandeko mama makila bozala soki bokoreproche papa major boreproche wana solecha ayoka regret na bino eza malamu ne ya koloba na mosika mpasi aza kake te azalaka na posa mama makila mpo mama makila azalaka produit ozomona sans produit producteur na mpe ozala te ozomona donc makambo bozala yango na posa koloba na papa major bolobela ye me tolelaka ndeko na biso ndi na honneur mama na biso na honneur donc problème na biso eza D'accord, c'est quand nous sommes au bien, pour bien, pour bien, programme na pour biso photo ke. Maman, mwana kaka ndenge tolobi ke boyoka ye. Atindi ba son ba crédit. Boyoka ye to benga kaka parce que biso tozali na problème na masamba te to na problème na bino te biso tozali ekufeli bino le besoin kwa assister biso. sinayebisi bino kenga nazwaki bana oyo tokei na bango poke soki tosilisi kuna tokita tika sabuni nde makanisi na ngai ezalaki ye wana Kayo yevanda katoso mola. Wale busina bagema se makasi bolikabo. Mao keba yo. Te ya masamba te ya. Ali kambo za yango te akala eli kambo. Ai kama yana lekite na eli kambo ya association. Tozali kambo biso tozali kambo bit kaka. Moko. Yo na association. Oh mama kila. Biso tozali matake ke kuna te famille maboli fanga. Ayo mtulu bawo. Ebo yo nina ngoma kama ngoja masabu mambo bata mandeni. Yoka. Tola lima pardon. Okay, baza mbaza siko. Zela. Bila roja masamba kemi. Je biso yo zemte to se bana biso lo se ya jipe. Za na so na jipe. Ya masamba. Biso toye awa. Biso toye awa parce que je vendredi to sa awa. To benga kayo.
tobise ke touti esika matanga mama ya mama kile ezali tosoli na famille esengaki biso proposer biso toluka salle po bakilinga mama kila biso tobi tozala mbongo loyeba salle te tosi bango tokende koluka major ngana pesa lida major fani ayebali nanga beaucoup tome major tant tolongi toke pa major tant tokomi pa major avant tokende tobengaki yo awa bozwani rendez-vous na mama Marielle nga nazalaki na Karim tozali rendez-vous na Marielle te bobenganaki te ebenga te mutabenga ngai Karim pa ndabengaki abenga na ndako abisi tokokutana binde babengi bato ya bomoko batukuta baona ececeri soki ececeri na 15 heures comprendre bato ya bomoko babengi los abengi ngai ok tokende ngai bunaki 14 heures na ececeri okosengaka na ndo répété ti tovandi 18 19 bayela bango te nasongi na mai ok siko ongana oloba eza boye eza ke biso ntango toyaki awa tomonaki ke na kombo ya bamilaka to te temilaka to te eza oyo tooloba nde ntonga toye biso eleba teke balobaka na nsima mokongono oza sikoyo en face ya masamba oyo tolobaki nde ntonga torepetele yo mpo oyeba nde makambo ekende c'est ça le problème parce que eyebo te compréhension awa biso toyaki tosoli na bango basi biso toluka sale balela mama kila nde balela baartiste nyonso famille evandi edeklara ebongo fani apropose tokotuna major ngai na seporte kanga bisaba toyoke tuna major ntango tolongwa tozalaki na mutuka toke biso nyonso tie pa major ngai pala na Marielle tokomi tosoli na major tosisi koloba te abi tokende koloba ota la place toke apesi so place ape chambre moko bovefi bota chambre moko so bosepe na tosepe na chambre wana parce que esika moko na flat oyo famille ekovanda wana ntango basoko koséchange et tout tokomi wana toyokani alors toyebi lokola eza boye tokobenga famille bamatamata ezaki vendredi samedi tobengi pour que babisaba baoya vendredi baya dimanche tokone baya dimanche lobi dimanche na ndenge babengaki yo mpo na réunion babengi bomoko babengi ANTPC et tout biso soko fete kutala lobi dimanche sorry fate kutala lobi dimanche ntango tokomi lobi bosepresentaki te tobengi totala famille ya mama kila famille mutu moko te aye et après toyei kobenga babengi fani alobi ezali kuni noko aboyi alobi kuna te matanga elelema awa lokwa tozalaki na réunion masaba balobi dimanche bandeko batalaki bavideo na baémission oyo osali balobi ke na baémission yo odéclaré olobi ke famille ya mama kila epesi o charge ya matanga mama kila mais oza na rege nde baartiste basundoli ye wana sorry sikoyo deuxième émission eza oyo bokende kosomba cercueil bokesomba cercueil tomoni bavideo na internet kebino yo sombi cercueil bafamille bapomi et tout na bacommentaire ya bafani tomoni biso lokola association ya bafemme artiste tozalaki na mama kila de son vivant tozalaki na tokende totie na hôpital toparticipaki mpe na kati ya mpona santé ya mama kila malade na ye diku ntango akufi nde biso mpe basi lokwa mama kila akufi aza artiste comédienne biso toya bacomédienne tolobi noto ekoleka modele oyo te il faut biso mpe tokunda mwasi mpe na honneur ndenge makambo yango ezalaka malgré bozangi na biso bata théâtre na baorganisation nyonso ya bacomédien tosala quelque chose pour kakundama na honneur lokwa bakunda baartiste comédien nyonso ntango tomoni lobi famille boye koya parce que bakoya kuna te tovandi babino yo oya kotika biloko lelo dimanche bavandela matanga bazala awa bakende te bozwi salle jeudi na njili oyo bokolala kasi yango nokusengisele nyonso nokwali kwamba moko jeudi vers moto ezali oyo famille babisi biso ozwa salle bolala kuna jeudi vendredi na to bokezwa ko bokeye nde biso lobi na réunion tolobi te ekosalema bongo te ya masamba aza président ya tokanisa association oyo ya ye bis nango eza normal ya koreconnaitre baartiste comédien bakufa bakenda sango batika biso eza bongo mais biso na compte biso lokola baartiste bacomédien ya masamba azosala makambo ye moko mpona nini il faut associer biso na makambo azosala yo so oza na mbongo na yo poche kwana mbongo okobimisa mbongo no mpe na poche te parce que mama kila aza artiste bakalibanda batini mbongo bacomédien oyo mpe ya tokanisa oyo tozofe partie mwa biso nyonso mpe toyaki na kati tokope contribuer okosanga mpe quelque chose mais yango mbongo wana ebimaka na part no moko tosalaki topa mama kila biso toya bacomédien atake basi mama kila mwasi tolobi te place wana otambolaki mabe nde tolobi boye tokita na esika lokola ekozala awa mpona réunion epondaki toya tokuta nayo tosana devant famille toloba boye lokola ngai na otota émission mosusu epaka fali katalia ozosalaki
bafami mpe baremeso ndenge bacorbia ozozwi seke c'est bien bon eza normal parce que na ministre mama makila aza vivante te aza déjà mort donc kwa aza mort c'est tout à fait normal tokanisa ye mais isolé biso baartiste te mpo ndenge ozosala boye baimage dezomonaka yo moko nde ezokende kuna na tota tokanisa bacomédie baza te siko tambola veye moto na bino jeli tozala te bacomédie ka bamonana te ya masambo oyebi mondo vendredi nango na ntongo biso tozala nini eva bainternet nde tolobi boye toboyi tozala salut ke tosundeli mama makila aza mode de travail na ye nga na koti ya mwana parce que nga naza na association ya fa naza na relation publique ye aza na côté social toza moko epini nga na travaille na mama makila epa major zolozolo major zolozolo apolito abimisi nga na mama makila tosenga major apesaki esika biso tosundeli mama makila te tobali toka kozelo lelo tosola na yo toyeba nini lokola yo sozwidi apa molai ya makambo wana matanga nde biso toyaki te biso kena osaba tomoni apart na biso te biso baartiste totiki tokanisa akende yango ntina suka toya vendredi na morgue lokola bato nyonso bakoya na morgue kolia mama makila nde pomi toyaki nango yango wana lobi na miko tolobaki obika bakomele so tolobaki nao marché bamodi tolobaki moto alobaki eza mpe na internet nde toboyaki tokende makambo ya nsima mokongo nayebisi bango toza bileni te toza famille mais ya masamba aza comédie te aza président ya tokanisa oyo tokanisa bakufi biso toa nde tongaki baninga mwa makila bakutana na yo président ya tokanisa to banini tokosala lokola yo so banda idi apa koassocie biso te to toyadi libanda makambo na yo du coup nde toyokoyi biso okeno voilà bo évoluer biso tokozala vendredi lokola baartiste normal gère de faire ezala oyo tokomona nango peut-être na nsima soki tokopesa bana na ye po basomba ata mai po basala ndenge nini epuis na njili wana biso toyaki parce que toyebi sali wana te bamasamba oyozwi sali yo oluwe nosali na njili ya mosali toyebi no miplasasala ofele ilo ozoyekete biso ozoloba na mopepe bolobiti na mopepe ndeni zela tozozela koloba basi baloba mingi te aloba mingi te mobali basala bongo te osala mabe wana kati ya preste oloba ekende ti zela nanu ya lobi loba makambo loka baintellectuel po bati baotala bino bongo nani aza zela nanu todiskute oloba mabe tosala makambo loka baintellectuel excusez melanga zambala je crois que tu as le réunion noko je crois on est dans le lobby na bandela que pas bonaba que pas bino na marché ba moto na bani na ya masamba parce que tomato kene ma présidente Marie-Hélène Benga ana ate maonga la sololi na jipe masamba azoya kuna je crois bozela ye bokutana ye ndito banozela voilà oya mwa olobi ozana na raison oloba moni na vie to sala makambo na ba kobenda na raté mama zate oui bobeti to ba collègue na boite bolobi ke na za tu beti to le tema samba to tikanga na loba na boite ma nenga bien masamba parce que banaliser à côté nous sommes collègues banaliser biso te pour ba o ezali télévision ta la biso si yango kasi pe bonisa ba propos devant la télé boza ba collègue na ye vrai ou faux vrai tant on se va les cambo faut réfléchir deux fois là boza maïle mao maman kufa dimanche je comprends le na masamba te maman kufaki ngana ye na mona appel à Fanny maman kufi j'ai appelé Makaya a confirmé oui maman zate mercredi c'est bon là il t'a suivi le terrain na ye mercredi toute la famille na yo kamato était effectivement maman kufi qu'est-ce qu'il faut na bina nous tombomé maman te ça dit mercredi mercredi na tongo tout ça les vidéos où on est tombé dans les réseaux sociaux c'est une bonne fois tant bon maman na tambo tano ba course na ngana maman maman fa ça le baki ça ne chaîne passe na yego bengela ba 15h 14h tout kutana na morgue tout le association na morgue petit parti à tout le temps bon mais maman tout ça ma première étape pour famille va ndeko déclarer toyé ta bengi pe de la fois au moins ne ma ça na morgue to comme les a morgue bakangi on a réagi dans haut parce que des fois peut ça être dans mais après si nous verrons bonjour à lobby on va biso wa confirmer pour embaumer jeudi na zimbongo to tikili no goyo jeudi na ki na boya jeudi déjà ba embaumer maman point bas to save dans body andeko les restes va ndeko bazali à mes connaissances il y a une personne qui m'a contacté il y a ka sala tout ça autrement tout ça et les qui je vois ça m'aider na tout va dans tout la famille ndeni
baleki kuna position kuna ndeni fani na bande papa toza ni loko te ma difficulté elle pour maman belaki mingi tusuma ibaki c'est tout à fait normal biso na ba détail social so pour ngana ko sa ba détail œuvre caritative ya social faut na benga XY non na yé na langa social tant na yé abe bon non ça là par na ngai na ba difficulté tona ba ta ya ba produit ba pandémie na za charge à cercle nani les restes ba collègue ne ba tinyo so ba sala ngana osaka par na ngai to yé lokana so ma cercle ngai mo de na bengi peka bango boya comme bref bo pone lo boza na mo posa bo pone ba poni cercle ici ngai na sema na bona sali les restes tirali du boulot peut-être la famille artistique ba ndeko na ye ba futa ba mort et tout et si li se limiter là o asala nga na jina kiri na ngai to yokana bango eza awa ba so ego to na bango dans nzamba to kutela banzamba la près to na bango ba taswa bala voilà benga na eto kutela voilà na pesi bango contre na Sephora tala zaki boye to ambo ba 8 to yokaki na bengu dia na benga président masuma lui na zo mona mo ndenge jipe azo publier ya za nzamba OK nga na suki na cercle va bien merci pour les restes bande ba ça va condition de part et d'autre ba ko ça là troisième pas pour kunda maman to ça le ba calcul na bango si ki ko yo yata e na yolo na moga mabanga to za salle l'ustance bon mot l'ustance na quoi kombe to chamo peut-être pour la transport embouteillage ce qui ko ya yolo c'est que faut kunda na ba kitamba poza pene pelo to zo marabo to discuter la bango ça bagi c'est fora na corona na bina na secrétaire. On s'est limité là. Et je suis parti. Tout va gauche, droite, discuter avec la famille. Pas proposer qu'il y ait vendredi. Mais comme ils ont un ceux qui te voyaient l'instance, c'est fort. Ceux qui ont la salle. Là, c'est que faut le corps. To ke na mona yolo to sala ya seto akufaka mais yeba ke kula to futa réembauchement double to sala mo passer to yebi seto akufana banda to sala réembauchement to louer deux fois corbillard puis ya na moga mabanga wana ipete ko sala ke bato to kimbaso de muto ya to kabwani na wana butu boye na ko sofa donc kabwana bango ngana ke ba course depuis to somba na soma seke to kutana famille osu se to kutana ngana na ya lelo. Tout ce qui se passe, au bas loba une des trois, il y a mon de toutes les solutions. Kolobate, bozo amoka on a candidaté, totiki, ya ma on a bien, n'a caractère bien ça le loté. Qui voulait n'a le loté. Et ça va comportement peut être bozo on a fait pour me ma samba ok non, n'a pas exemple de Ronald Djoubou. Sur un ça acte caritatif, n'a pas exemple de boîte à la biso. Du lundi et du dimanche à jeudi. Est-ce que c'est une vidéo là il y en a des Ninga sali ka mawazo kufana sunga mao c'est fini. Les restes ses collègues, bochapa major, bochapa tingani, ça me concerne pas. Tout ça la clé tout on a été no ka lobby non. Ba le la mutu boyete pour to ko tu désordre. Mama kila yi mutu ya esengo. Et ça kufi muli mepe mana kimia. So ito kutani boye sali bien, famille soit balezali, corps artistique monsieur ali, biso ba foundation. OK. Tout ce que c'est eux les gars ito bon, tout ça soni, famille ça sur place. Parce que c'est bon. Bon, tout ça, ok. Tout ça qui proposition, le bourg est quitté. Oui, maman. Tout ça qui solution, le bourg est quitté. Le président, on l'a dit. Pourquoi on fait, ok, chambre déjà, zolozo, la bonne série, non. Famille, vous avez des bazars sur place. C'est bon pour qu'on a blog, tout kende, tout adresse pas major. Ceux qui te déplacer corps, dans ce qu'on a eu, on va trouver des informations. Pour la déplacer, ça, on va mettre au corbillard. Quand on a eu l'autre, on va réembaumer les sous-soissons à la bongo. Qu'est-ce qu'il faut? Qui a ça artiste c'était faux débat. C'est-à-dire toute la divergence. Noko, Masamba, Asalibo, son abisso à Moutoussone, Len, au séparate. Nanaman, que tu l'as moukollo. Soit tu sais pas bien, un baoloba. Ok, les mbang pour la nuit. Au moment où tu as un mois pour se placer. Parce que bien, on a la fun. Fallo, c'est là où vous pouvez la ramener sur le mot. Non, ma auto est bannie. Oui, bien, on a un jour où il est banni. Oui, bien, tu travailles. S'il y a un problème, ma règlement à l'amiable. Tu comprends où elle est là, des côtés, ça tire biso. Oh, mais ça, ya, tu coutani. Ok, famille peut s'allumer, tu coutani. Bon,
espace Zolozo la pesi biso. Donc il faut tirer pour un vendredi biso t'avais la cotisation na biso. Donc elle pas major. OK, on a changé d'adresse. Maintenant on arrive dans la réunion. Il y a personne qui m'a appelé. On t'a posé la réunion lobby dimanche. Na oui les lobes, toi c'est là les lobes, la réunion les lobes. Il y a personne qui m'a appelé. Moi maman ya moi manque de communication. Nga so un problème to ko nga na privé. Donc on direct pour retirer la preuve la dernière guillot. Mais je suis pas informé pour la tirer la Toulouse hier pour la nini. Et puis ça bien bon samaritain pour acter dans salle là. Tu t'imagines tu as besoin de voir OK pressé, il fallait faire attaque pour tout ça organisation ce matin et moi la maman. Maman la belle depuis les 40 ans. Ngai masamba la salle ça fait maman là c'est dans le bien mon télévision. Fanny Bazalia. To lo bater le beaucoup c'est pécieux le bater. Toujours vivre dans cette amour ya mao. Ah yoko koza na problème boyo sunga pe koza na problème yom to telema ah wala pan. Tout tika la divergence soit les nulle part. Où ils étaient tous là. L'union fait la force. S'il faut faire un comité pour la maman qui là dit naranaye de tous les laïcs, c'est pas un problème. Mais tout tika ba gauche droite kingani et comme nulle part. Faisons des actions. Donc on a maman un point bas. Pardon, s'il vous plaît, au Tchanga. Moi je parle alors. Au moins, artiste. Tout le monde a même dans ma table. Comme on a artiste. Ayaka a sonné artiste. Ça. Dans la poste à Maïnou. Ayaka a payé $500 on a mis. Bazar. Non, c'est notre de réponse. On répond. C'est notre émission à de réponse. Tu viens à Samba. Tu y es au bon, ça parce que. Non, ça va. C'est tout ça. Avec la suite, on appelle ça. Et ça, la salle Angile. Bazui salle Angile ya solo ou bien la proposition. Oh, mais s'il vous plaît, maman. Tout ça la débat qui est mao, calm down. We're not discussing. Hein? Tout ça na masamba na Sephora. Tout ça ma proposition. Oh, ce que vous allez kambo ya salle. Tu préfères le maman qui a dans la kimbango. Tu préfères matanga ezala na yolo pour permettre bato nyonso bazala wana. Nde to yokana ki salle moko wana eza na coin ya mabanga. Sephora loka ebena mukolo na yango, Sephora ba koti, mukolo pa za sur place. OK, sorry. Pardon. Mbala moko ngape na kota visiter ça. Zambala, s'il vous plaît. Oui. S'il vous plaît. Je suis vraiment très Yeah. Osa yo moko te pas. Très déçu. S'il vous plaît. Ya masamba. Patino Bolimbis. Omoni yango likamna ndolo balobi. Ezaka passe. J'ai bien dit awa ke nangolo ba makamna sima ya mutu te. Hier tout le monde avait murmuré. Mutu était content ça quitté. Mais à ma grande surprise, nayoka ke nzambala bozaki na Sephora bayoka ni kaba sale tant aussi ka le pour la journée ensemble yo ça ko lo ba été mais oui non on le ba ambassade s'il vous plaît nalobaki yango nalobaki ambassade ke bayoka ni nalobaki nalobaki makambo ya sale nazosoke nalobaki peut-être oyoki nsima yo partout wana peut-être oyomi ye po yo kuta peut-être nga se nalobaki nalobaki ya makambo ya sale ndenge nabenge masamba nabi programme okende na bafamille eza ndenge nini nde alobi naza na ndako bwa tosolola toyeti Sephora lakisi sala yango oyo aproposé donc toclore dossier à lobby donc toyoka na lobby tokita à 6h parce que ya masamba aozala à 10h tant toyokani tant filme biso que non excusez que boyokanaki déjà na Sephora na ya masamba mukolo sala wana zalaki ya yolo si tokamana toyeba yango te yo peut-être mutu nyonso azalaki wana auto zalaki OK de toutes les façons so papa Johnny aye oxygène aye tout na bango na laisser bon makambo nyonso wana merci beaucoup merci beaucoup na famille merci beaucoup na biso nyonso ya masamba noko je crois que c'est maman merci no boloba nga na oloba tanke motindi nga batindi nga présidente ya association ya phare et ba femme artiste atindi ngai a délégué nga na ya parce que to ya na mona malade
ngana mona ki pour toi zoyer na cameraman vous avez pour tout zoyer en tout cas mona pena fièvre makazi mobali ko to abenga médecin na miso na biso pédiatre azokoma kuna ndako nde bazoye po bakena ye antanda atindi bapesa bakisi mo pesa ba oya te batinenga ngani to biboy matanga bawela matanga te biso to wela matanga te pour intérêt moko te nde tozape boy afa tozwi cotisation ya moto moko te to aide moko apesi so tokunda mama kila te biso tolingaki ya masamba intégré biso na projet oyo aza nango ya kokunda wana. Vous comprenez bien? Na part na biso cotisation na obandela bien cotisation toza na lisungi moko te je peux on pesi poto kuna mama kila to cotiser na affaire mbona biso to ça tonga to pesa mo kolia lobi na ba je crois que bozala kuna o to sala ki biso mo to cotiser na ba association aussi avec théâtre toza pe dana ba couple nyonso banoso ba to cotiser les pauvres qui na to kansa mo pe azana ba comédie toza kuna kati il faut ko cotiser ça dit que no ba comédie tonga ki to ko na vision poto kunda tozo wela te tozo wela matanga te tozo condamner te j'avais bien dit à les bandits que c'est normal ya JP akota makambo parce que yeza to kanisa donc quand ça ba oui mama kesa ko muwe so ba kanisa c'est tout à fait normal mais et comme até boye tozo msato ke bo ngai on a zaki na ngolo bana famille noko ya mwana msibino parce que batinenga na loba po boyaki te fanya loba ke boyaki po boyaki. Alors par rapport à nyonso nesi kambo cercle ils ont mabete ça fondation tout à fait normal na loba ke même avant yo qu'ils ont ko soma no cercle mais ko associer bisope tozara to comme on appelle ya ko leka pe moi ça va to ko pe ba 50 juste aussi na biso za kangwana. Donc Yakozano à chaque pas il y a démarche aussi pour ma maman kila parce qu'on peut contribuer aussi. On a pas contribué tout ça qui pour na yango. Donc se retrouver que c'est son mamie combien ses amis ils ont déjà une grande partie oya ya matanga. Donc d'après Bisso tout le monde qui est déjà dans Osali doit sur les locaux pendant quoi tout parce que c'est important ma carte à moi. C'est ça qu'on s'est dit. Donc maman Marine na biso na kanda que dans ces cas kunda na yo et si ça m'a ramené non bah il t'a lobi na aso na pas ya singa na téléphone non pas l'autre nengo ndo monde to baki bon parce que tout ce santé afin se sentir déjà isolé di banda ya organisation na sens wana yango ndo moni to yaki atwane kozelo de père que to so na en face devant famille ko mateki basala ki ba wana nde esala ga yemite. Donc voilà, si nous avons des élections, on a la partie, na mputu yango wana. Donc je crois que Toyo qui peut famille, bien que je crois que donc voilà, il tanga le côté na okini, na ça rapport na par rapport au tout na automoni. Les restes c'est ceux qui bango pour association les akanga monte. Comité to la sur 26. Mais biso mbale to délégué. Donc on peut s'appeler rapport, réponse na bango. Je crois que benga noko, et ça noko après bon. Il y a ma samba na été ndemo pesa programme sur tout le monde na sur photo bengana ça je sais pas mais nanga na suka awa mabati de la kinga et boloba bino ezaka ngona no ko clore na makamna ndoloba de peur que tu ba ndenge nini to yaki to futani potonga to kilisha to bano c'est quand masamba alors déjà ozo ba répéter makamno so ezala yoki yango voilà un peu pour les na réunion hier na ona lobaki awa to c'est pesa donc on a fait ça rapport na je crois les autres comme minute ceux qui va bien va changer programme va bien bien ceux qui est la bon va yebisa bino ceux pe ndenge bozala boza toujours au courant donc voilà un peu on a zaki na ngwa koloba yango wana merci beaucoup professeur maloba nga nazali kya mama makila mo complication oyo ekotaki totali pasi ya balileko oyo basalaki na mama makila ezosala pasi ka lokola bolobike bino moko na ndenge ke papa azaki pe na ba problème na ye moyen aya kokoma ezalaki te eza na droit ya kokende kuna moi mikolo mibale misatu tolali kuna soki ba mokolo tokokende tokoki kokunda mama kila tokoyi tokundi mama kila topanzani na biso bobongisa na papa na bino ba mama ba groupe nyonso batu nyonso bobongisa pona kokunda mama kila na kimia tolingi désordre te tolingi koswana te biso toswana te tobundaka te tolingi ebembe ya mama kila ekundama na kimia bien sûr na kati ya famille mundo koloba boy oya koloba boy
yango epesaka mwa complication ka nyonso wana tobomi yango place oyo bobongisaki tokende kuna ata na journée ya lelo tokende tozala na bino nyonso elongo oyo bakoya kosunga biso nebembe ya mama kila tolala na bango oyo bakokende bakei oyo tokolala na bango tolali na bango tozala makambo ebele te bozala kaka na bomoko yango na tozosenga mbongo eza biloko pamba moto azokufa ye oyo akufi ata mwa moke wana ebanda kosunga ye akende eloko te kaka oyo bino bozosalela ye yango wana kokende nango mbongo esalaka eloko te boyokana kaka bozala na bomoko bobenganaka po ete ebemba mama kila ekundama na kati na kimia na suki na nga wana po toza na likambo mosusu ya koloba te. Yama oloba mama kasi bonza zana bakonzi babenga Voilà. Donc, tout le monde présence dans une réunion entre famille. Il y a Maman Makila, Nabino, ou association AFA, association femmes artistes, où ils ont représenté bon maman. Et réunion l'équipe nous groupe, ça soit contre la réunion. Oui, réunion l'équipe bien, l'équipe vraiment très bien. Donc au début, moi je suis allé aux Zalaki. Alors il fallait aussi la président JP Massamba, il y a la président de la fondation Tokanisa. Parce qu'il y a des squads avec le problème au maman bando silika. Voilà. Donc bando zélé, tout le photo zélé, tout le monde est tout sur la naïe. Bisonaïe en face de la famille, tout bando makamon. Et c'est déroulé. En fait, par rapport à des solo, Mamboleki n'a bien, Toyokani, que Matanga, ils ont matalelo, lundi et pas major Zolo. Le souci n'a biso, l'artiste et comédien en général, ils ont que Mama Kila, Tokunda et tout les lettres, d'une demande d'artistes sur la bango. Apparemment, Koya Koto, ils ont trop musique, artistes sur Bazalati. Ce que tu as besoin, ça comme 30 minutes, il faut vous en pour la montée. À Charlotte, il y a bon côté. Et puis, tant que Rakeno, Yamasamba, Azana. Avec déjà dans l'histoire na épée ils bien parce que c'est tout à fait normal il y a ça tout comme ça kanisa ba oui mama kila ni chose ya mowe ayeko kanisa mais tout le monde est associé biso na vision na programme na en fait il y a bosse que ya mama makila da pour na biso ba femme artiste tout le baki que on dirait aizola ki biso to silika ki to ya lelo to yoka ba mama famille ya mama kila lo banini pour toujours alors tant on que non président JP Massamba Ozala ma présidente au bas délégué ngai non il faut la président Massamba Zoya bosso la on ça fait un boss tout seul tout le monde qui est juste compréhension et puis les ara que les camuno so ka seli kamne alingi azo image à channel internet voilà et puis to silika qui peut na vidéo oyo Fanny moi na maman makila salaki na JP Massamba alati robe de nuit na kangili puta na tolo sokolité en tout cas to sepela kité pour la basse artiste ndé to baki na yango vraiment to yimaki trop mais sinon nous celui qui nous bien et tout yokani nous allons na kandati voilà donc ba programme de bané ko tout en acté ndé bano sala moto mais ba dozo lo ba on dit moi des ordres des moi ma casse parce que association ezebele ANTPC zawana to moni association bomoko ezawana ba association eza tellement ebele mais pourquoi pas boui ko sangala entre bino nyonso pour que vous a programme moko bo honorer bob seka maman makila. Bon, programme yango na lobby a bien ngana yeka na compte affaire. Na ye na compte ya ba artiste comédien. Parce que lobby sous na réunion ATPC ezalaki bomoko bazalaki to sungana lisungi bana nguya ezalaki ozo kama na Gabriel et puis bomoko ya Christian Shoga et puis affaire ya maman Marie-Hélène. Siko ezanga kinde a fondation Tokanisa. Voilà. Omoni bisolo to sepela mité parce que to kanisa zaki na réunion ya lobby alors fa kia za poto si sama munyoso famille et mata tant to bien famille babi bako yate to comprendre que loko la président JP Massamba zo sala dia makambo na bango bazo basoma dia ba cercueil bazo ba corbière je crois ayebi se bango batikala awa alors ndeto ba to si place to yoka ndé des ali mais loko la ngana ye na kombo ya artiste comédien nyonso la situ nyonso wana tant tozonga na poka biso soza na réunion et pas major zolo toko solo lango ndi skap to yeba combien ko bima koto combien ko bima combien ma photo salisa biso na to kanisa
poto sunga mama makila totike mulimo nyepe makima na vraiment dinema souci na biso saka ke no to lelaye ndenge to les artistes comédiens nyonso parce que azaki comédien moko munene on sait que fierté ya mboka pi batalibana pe bazolelaye apparemment pona biso ba femme artiste to moneka ni totiki voilà pona biso toza na programme mais totiki pourquoi parce que famille bana ne baza awa bandeko ne baza awa mais baza na biso te biso to linga ebongo te yango moni to mi kotisa biso afa parce que mama makila za moko ya basi obiso to sunga tango azaki malade to koseki na bondeko na ni na sebeko ya bandal to zula ki esika kovanda to zaki na tango apasi tango azaki vivante tango akufi nde to ngai to za pika na kati lokwa to zaka na kati gloire à Dieu je crois que nous siko ezapenda bien. Voilà, maman, question nanga sou kezali apparemment artiste boza ebele. Mais ils ont au monde on dirait binoka afar ndi boza occupé maman makila tandis que bato baza artiste baza ebele mais tous monde la réaction d'artiste était ils a dit à quoi? Ils a dit ya kozanga koya na lisungi na ye akozwa pe charge nyonso eza mabete biso ka neto za pembeni to mona ka ndenge osala to to participer kaka po mona keno bandinga mama makila bana kati makambo na osala ndi souci ya ba comédie zaki mais ezaki nango ya gauche à droite te non nesi biso to osala ngo ya te tozu ba aide uti wa pinde to to la mama makila te eza ba cotisation ya ba femme artiste. Voilà, mais bokaleka programme ya enterrement ou ningi président JP Massamba kalaki ou soit bokosala les sous réunion ensemble pour que bon informer votre programme ningi to enterrer maman. Sauf imprévu, mais ndé na occupé famille lobby, nande basai dia programme ba que on est à vendredi. J'ai dit ndé to za pas major pour la pena venir montrer donc artiste et comédien nous soit mo razanga ti to za la wana et puis ndé to ke boya ko bana déjà lelo ba comédien na presse boza la penza wana pour boire assister biso na tango passe pour to za na. Merci beaucoup. Juste une question à curiosité. Pendant ta malade, est-ce que vous communiquez qui bato? Oui, bato bayebi ba vidéo ezali so tena ba katali ya TV ba ezali na Maogi TV ezali na Karine par la TV na Big Zida Show ezali donc partout au moins na ba chaîne na biso nyonso ya YouTube ya artiste et comédien ezali na kati ba image ya mama makila ezali azaki malade tozaki na ye. OK, merci mais par curiosité de sous kaka ndeza na parce que na kabini tibozolo na kati bosaki na tango ya malade mais akufi. Et c'est pas tant les artistes bazao ya tezaki quoi. Non mama makila tango akufi Fanny abengaki Karine Pala oza porte-parole ya association AFA et puis ma présidente ya femme mama Marie-Hélène abengaki tango ya abengaki et salaki que abengaki ezaki voilà donc toza awa na mokali précisément na Cascade et c'est comme matin ezali rien salami awa entre afa tokanisaki na famille biologique ya mama makila compromis nini bozwi mpona programme ya makambo. Bah oui, pour me causer il fallait pas trouver un parce que maman qui là allait me malgré moi chose qui voilà solution ma ramener tout ça donc la famille il y en a eu mon cœur moi ma kanda ezala qui ça maman c'est que non ba rocha isusu et la makone pas majeur alors les autres ont connu que na bango ba donc lelo parce que biso balaki déjà lobby dimanche comme ozala kuna pour la mémoire à mama makila et puis lelo famille zokita j'ai pas ma papa major après c'est là quand les alaka bulela koyemba kosala ba communauté koleka ndenge ezala parce que problème eza déjà kuna maramios tout ezali alors famille zokita kuna tanda la biso nyonso tout si vendredi tokundi mama makila ke kopema les ordres de notre bayebi que on est là na o koto bazwa o koto yo c'est dit à quoi est-ce que vraiment par rapport à une compréhension wana donc intérêt d'attente peut-être pour le lo oyo ezala te que bana bato bazoli la mama makila na coin na bango que bozwa compromis moko ensemble pour que bolo honorer obsèque mama makila. Bon le problème est ça que maman surtout à faire ba comédien puis ba tombukaki parce que papa JP akilaki boso dans le sens où azo collaborer
toye na bacomédien te akende na biso mabe alors tosilika ye makasi moi particulièrement nasilika ye makasi parce que mama nanga nayebi ye de le vivant na ye tozalaka wana ntango azobela na bafani katale ya bamangale na fale ezalaki wana tokumbaka tosalaka oyo tosalaka tozomona alors akufi boye soki okendango mpe ntina suka topapa oyo oki kosala makambo ozoki biso en tout cas totombokaki parce que il fallait collaborer na biso parce que ye aza tokanisa akanisaka bawei lokola ye tokanisa akendaki na mopanzi na ye ntina niveau ti ya kosomba esika oyo ndako esika moto akolala tuka totombokaki nango be toye awa toyokani na ye siko makambo eza yango bien ezalaki ka pomme te non azalaki na biso te biso tolingaki azala na biso ebe wi eza normal ye jipe pa akozala moto tokanisa wana vie na ngai mais vie soki abungi soki ozosepela nzela po balobi ke mwa moke abetaka na mokoli mpe asala nini abinaka donc eza yango normal eza yango mabe te donc tolingaki ka po vie azala na biso tokanisa ekanisaka biso bato tokufa ekanisa bakufa epuis bato ya théâtre donc azosala mosala mpona bato ya théâtre donc so osala makambo nyonso to na kati ya tokanisaka ya acteur moko akufaki alingi asala mofa sosara biso akosala ngo na mopanzi te non tolinga bongo te yango tokilokaki mais sikoyo kimia ekoti na biso na tokanisa na comment dirais-je afar baacteur nyonso nakanisa bakolanda communiqué oyo bakoyoka yango bakoya tosangana mpo tozalaka bomoko donc kimia ekoti bacotisation oyo ezosalama na baassociation mosusu wana parce que bomona déjà awa ezomonana déjà ke bino afar na tokanisa nde bosimi matanga mais baassociation nyonso wana ba-ANTPC babomoko bacotisation nyonso bazosala wana ekokende wapi bacotisation wana mama kila atiki bana ti atiki frère monene mama aza na bakoko aza na bakoko ebele mpe aza na bana na kasi bomona bana ya mikolo baza wana so base retrouve ata na moke oyo mama na bango azalaki baninga nde basangisi bapesi bango mabe donc bacotisation tozosala oyo ebima na 100 ebima na million nyonso eke kuna na famille nakoya ana na famille mama kila bakomona ke non baninga nde bayaki na susi na ye batiki mwa eloko soki mpe esingaki non bango bayebi nde baosala bango bayebi me biso tozosala yango mpona topesaka famille baproducteur mpe basali mpe cotisation na bango producteur nga na moni producteur major azali na yango nazokende te nayebi te so na kuzu mais oyo emona ye na polo ezaka major bisalidi ndenge apesi espace nayebi ke na kati espace wana nka nayebi pa major ye na kati osala mpe mwa geste donc toza na ye na totala ye toyebi déjà asa déjà pas déjà ja kopesa espace déjà parce que espace na ye bafutela yango tokende ofele lokola mama tipe travaillaki na ye moko alobi yango abi ata brute moko ekota wana na mbongo mama tila donc aza reconnaissant aotika mono tolandi na réunion ndenge mama mao tula lobaki nano penda bozwi baede te est-ce que nde eza mwa coup de film oyo eleki te ta mosusu mama ndenge amesana osoutenir bino na mosapase mama wa roma ta mosusu bakonzi moko boye est-ce que baparticipe te to baza informe te en tout cas mpona kosala informe nayebi te so baza informe et puis mpona koparticipe nano baparticipe te mama ni mama waro donc baparticipe toza na besoin na bango makasi pourquoi yakufi aza mwasi kotola bango so basala na bakonse mosusu combien de fort ke basala oyo moninga na bango mwasi atiki bana et puis vraiment ça fait très mal donc basala quelque chose basala et puis nasuyo baosala voilà nangaka wana ndenge eza nango polémique te na ndenge kaka toyoki ipare ke kokuna likitambo est ce que moto moko mpa komona ete ata nécropole parce que aza artiste ya tolona yango nde makambo ta nécropole mpenza lelo toyebi ke baartiste ndenge bango honore bango na nécropole lokola balobaka biso na artiste abela kaka tokote toujours na kobelela vraimen soki moto abimi olobi ke non mama lokola aza artiste akona tokunde na nécropole esa biso bien makasi esa biso bien donc eza kaka to apesi mama valeur et apesi mosala na ye valeur donc esa biso bien tozela bango vraimen maboko polele donc maboko mpenza polele ya koyamba bango mpenza so bayesa biso bien bana ya partout ya poto partout na ngola partout oyo bakongoli bazwami donc basunga mama voilà président siatula mpe arépondre kaka te président na ye ya groupe oye aévoluaka papa siatula mpe tozela ete président il faut répondre
nana mona te papa oyo aboti mwana na ye na kati aboti mwana na ye bo mwana akufi Kaipo azalaka awa na Kinshasa, azalaka na Kinshasa ye azobela mais tomonaki quand même assistance na ye te. Wana nde nayebi te soki assistant wana nde nayebi te mais na minute ekomi likambo ya liwa ekomi likambo ya liwa asa quelque chose parce que tozela voilà ezala pe kaka présence ya tula te baprésence aisa bazali baprésence ebele bodo papa masumu aba kozala mokonda ANTPC aza pe président et puis aza mokonda ANTPC faut sa geste ko soki me tozoni pe mama masumu azali mwabi ba nyonso ezodeka boye ba desordre po papa masumu pe alobaka te or papa masumu ANTPC mokonda baartiste nyonso tu osoko azoloba te eloko moko te ezalaka nini na ANTPC ekapana ezalaka nini na ANTPC papa masumu olobaka te yango natika jipe masamba azwa mama mosusu parce que papa masumu alobaka te afanda kaka ndenge wana oyebi nini tikana mama papa oxygène oyebi nini nga na osepela kutu bajeune na biso bakesho bazana bazwa pena relève à ANTPC ya solo bajeune balamuka bajeune na biso bazana bakristian shoka bazana naomona bato mayele mosusu bazana na kati wana donc batebelebele bajeune dacosta aza wana bazwa ANTPC vraiment bazwa ngo basala mosala basondie pa masumu na bato mosusu bazana bazala bavouloir nga te mpona baka mama basolo oyo kozwa esuye basala eloko basala eloko. Merci beaucoup mama Patine Lango. Merci. masolo yango eye donc bozape te balobi elmi de télévision ne makambo